Bandeko mbote na bino. Naza koloba awa surtout pour la province ya Congo central. Mais loko zo pesa nga pasi peko pesa baninga mususu pasi église oyo na Congo central to bengi Kimbangiste. Bandeko tozumu na Congo ndenge zo kendila Congo ndenge za na occupation na yango tozumu na bato catholique baza koloba biso pe ba pasteur tozoloba tomona bundu ya Congo pe atelema bundu ya Congo atelema na ndenge ko sakana te butane mwanda tse miti ba ko poisonner ko bomaye me bandeko na ngai église oyo ya Kimbangiste esalaka mosala nini na ba Congo to na RDC bandeko bomonaka na tango Mobutu abomi batu bapandezo banini toko remarquer que Kimbangiste na sima ya dictateur église Kimbangiste na sima ya mutu azotangisa makila. C'est grave bandeko. Papa de ngenda va kufa baloba na ina kati sasa. Ndenge nini yo Eminence Mobimba. Mboke zo kufa, batu baza kufa, kolia ya pasi na tango Mobutu. Afato kuma na 32 ans. Mais ndenge nini yo kaka bino église na bino sima kaka ya batu mutu asala mabe. Na banzi bandeko na ngai. Papa de ngenda ayi kufa na Belgique yawa. Ebembe kena Kinshasa avant même comme na matete bato Pascal ba bambi bibembe wana ya Eminence autorité spirituelle chef spirituel ba bambi ya mabanga. Quelle honte makamunga zoba nazo kosa te onga zoba ese nazo kosa chef spirituel ya Kimbangiste ba bambi ye mabanga na peuple. Alors, faut que tout le monde, pourquoi peuple a bambaki mabanga? Réponse à peuple angoyo. Au sali loko moko te na mboka oyo. Batu ba kufi Mobutu abomi. Oloba ita eloko te. Kaka na sima okolia mbongo Mobutu. Talas. Quelle honte! Chef spirituel bako no bambaye mabanga. C'est une honte. Babambi mabanga pona ni. Ce n'est pas parce qu'ils ont défendre mboka. Jésus babamba kai basala kai parce que abana ko défendre vérité na amour. Église nyonso de konangai oyo ezanga amour. Ce n'est pas la peine aucune église wana. Bible nyonso yo kotanga ezala oyo bino mo bosali e bandeliti na suka ba parler na amour. Amour du prochain. Mais Kimbangiste na bande to éviter suka te ya amour du prochain akoko te ya mopete. Pour ce côté, il y a un changement. Nanga kaka oyo, nani asala ki tout, akoma président Seni. Ce qu'on l'a dit au Kimbangiste na sima. Pour na ba Kimbangiste, ce que l'obika ke, papa Simo Kimbango alobaki, président oyo asika, et osala Kabila, boyna boye. So l'obika akoma Kimbango ndeko wana, ba Kimbangiste ba sepeli, tala ba tobimba. Tala. Quel raisonnement? Si vous avez un peu de Kimbango, bon, na yo même 30 personnes, et tali bangote? Et tali bangote bandeko? Raisonnement nini wana? Wana raisonnement nini? Église Kimbangiste, c'est la soni na RDC, et c'est la soni na Bas-Congo. Ata mutu moko te atelemaka, po lobila mboka na ye. Ndenge peuple azo muna pasi, ndenge mboka mwimba balamba na bakala. Na siècle tozanango pays au batwala na makala RDC maizate courant ezate kolia ya pasi paix ezate insécurité Kimbangiste eza normal pona Kimbangiste ko eza normal tela bana bato catholique boyoka oba monseigneur kuna bana bazo finga bango l'air nyonso baza ko loba baza ko lebate baza ko finga bango l'air nyonso baza ko lebate yo musala na nzambe soki ba finga kayote c'est que tu ne vaux rien. Église na bino soki ba finga ka bino te boza rien. Jésus Christ alobaki bino basala na nzambe boko kutana na ba applaudissement te. Bozala toujours humilié, persécuté, vina bino ti boko kufa yango wana.
beaucoup de applaudissements, mais tel Kimbangiste. Bon, là, ça monte moko oya loba likambo pona mboka na biso RDC azamuta Kimbangiste. Zéro. Mutantsemi akufi awa. Mutu moko te Kimbangiste na telema po loba. Rien. Kutu ba moni normal. Pourquoi? Parce que attends akuma Kimbangiste pourquoi? T'as le raisonnement. T'as le raisonnement. Kimbangiste c'est la honte munene na kati ya RDC. Kimbangiste c'est la honte munene na kati ya Congo central. Est-ce que makamona zo le bezel kuta? Est-ce que makamona na zo le bezel kuta? Mutu susu abenganga ya waza suki professeur a na université na poto suki wa pafa na sous la Suisse et moi na Marseille. Abi ngala ndako mingi na makamona lo ya politique. Mina linga kote suko autant makamona nzambe. Un raisonnement, il y a pasteur, pardon, il y a professeur. Ce qui est à l'université, à ce qui Kimbangiste. Dans le raisonnement. Donc, ayebi na été que tant que Kimbangiste bandaka, babana tanga Bible ou ya Jésus. Ou babana ça la Jésus. Donc ayebi na yangote. Donc même si on a parlé du camus amour, le col à Kimbangiste était hier étaliété. Un professeur a raisonné modèle boy. Il y a Kimbangiste. Azar na Suisse, et moi à vacances na Marseille. Azo quoi? Dans le raisonnement, il y a Moutou. Alors, Moutaboye. Moutaboye. Oche Namboka. Alors, ça, il est. Mais de ça, moi, Bas Congo et Kei. Qui Congo est comme rare. Lingala. Bas terrain na Congo central, bas payabazo soignonso. Église à Mounene Kimbangiste. Kimia. École Belo Mote. Complice. Complice. Na ebite di kamonga nazo baso nazo kosa. So nazo kosa ba ifari nazo kosa. Église muka soni ya soni na RDC, ya soni na Congo central. Zan le semino comme image. Na le semino comme image. Naza si na komona yango. Voilà. Naza si na komona yango. OK. Baby, c'est un rapport avec l'exploitation. Il y a un engin, picola les colos. Alors, biso, tu as bureau de théorie et belé. Oui, ça biso. On peut savoir que chinois picoté à 5 côtés de l'écolo. Chinois va les colos. Coton de l'écolo. Coton de l'écolo, coton à C. Donc on peut savoir que chinois coton. Coton, tu peux savoir que c'est là, pardon. Donc on peut savoir que chinois coton. Bandeko, Bolimbisa. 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 Nanina le balamino ke vidéo et au 4 ans brisquement. Tant on se voit mona. Mbamo katani na sana ba image comme ebele mais au katana je comprends pas qu'est-ce qui m'arrive. Donc bon yo ka ba message oyo côté wana nyonso ba chino bazuango côté wana nyonso ba chino bazuango kena mwanda côté wana nyonso ba Rwanda na banani bazuango. Donc ba Congo etei ko kende na ninga kusakana te boko regretter un jour yana zoko loba tala batule bazoko loba mais Kimbangiste ko loba ko mote. Pour na Kimbangiste bako bomana wame ba Congo kuna ndenge koki Kimbangiste souci na ye yotanga kombo ya Kimbango so bika Kimbango ye ba répondre oye ali boma ndenge lingi. Voilà musala église Kimbangiste wana boma ndenge lingi na ozonga na image wana mena tshila bino suna image mususu bongo bo tokana no Voilà. Tout ce qui est malembe,
Voilà. Congo central, c'est comme ce que tout le monde a est partout où l'on exploite des minéraux. Vous comprendrez, mesdames et messieurs, qu'on est en train de détruire même l'environnement. On se demande, en détruisant l'environnement comme ça, qu'est-ce qui est prévu? Qu'est-ce qui est prévu? La population n'est pas d'accord avec ça, mais finalement, personne pour finalement que la population. Alors, vous voyez, les grands engins, les picola, on a gagné ta carrière. Population, à ça d'accord, à l'objet non. Papa, côté moi, yangoyo. Yangoyo. Ah. Les gens de l'ennemi. Vraiment, côté yangoyo, tu peux faire ça. Côté, tu vas faire ça. Dans les colos, monsieur, ah ouais. Quand on a dit qu'on va tirer côté. Comment on va côté? Côté, parce qu'il y a un gros sixième. C'est ça le film, la papa sixième. Merci beaucoup. Voilà. Bandeko. Baminere nyonso ya ba Congo. Gouvernement vani kimia parce que bazo mbongo. Ba chino ba kiko na pamba tekeo, ba ke bango bazo ko na ba petit te. Gouvernement zo mbongo déjà. Azu ba chinois bozo ba bino ba minere de bolingi, bo pesa ngata 5 millions, ata 1 milliard, ça me suffit. Tala mboka ndezo kende bandeko na ngai. Bozo na bazo timula mo. Bango nyonso ba so pali na RDC. Partout qu'on biloko ya RDC. Alors vous avez des politiciens. Vous avez des distractions. Il y a des distractions. Il y a Pierre Luawa. Il y a Mutamba. Il y a Nini. Binota nzoto ekekuna bango siko bazako yiba. Toyoka suso. Kintoto udikanda. Basi no abo bayiza betu tukifana na ziambi na bitindi bikakala sana. Mudiambili kutukare ndimba utusala ngamadezo nge bako banda. Premectini kitumvana kumongo. Kinzole kumongo. Kintatu kubanda. Kiyaki kitumbuela mudiamu ditini kina kibanda kibazi nolo zikadimongo kambote. Ele tumveni liya kitumbuela ele tini. Mudiamu diktare ndimba tuwa ubanda. Mwa tufana wa bashinwa. Tini kitubavana kimongo. Wazimbu kulu. Tona vapoti vambumba. Nlangu wena kumongo kwa fana tubafana situ nene bwazimbu kuluti yeka na kushate sisala ngaziyamina yeka kuna bape beka bola sala bameni mana kotsa situ uwo susala ngaziyamina yeka weka mukroke yibashino mambo mana betu mudikanda mwatu zodi la mao bwabau tuzebi tuku buwe iba isa bafani na tini beki ya kikitukandi kabetu Aitini kisala nga ziame. Mwai tuzabila. Ikelo bana bavana gya. Basi dikanda. Ngebe Mimi ndi musi dikanda. Mena ndi musi dikanda. Me chef le famille andu bavana. Situ wa uzinchozi bele fofo me bonga zincho bele ziyazi bele baba. Muki orgai kandi kikena. Ale kuza vana wa bashinwa. Bamene buisa jinyo. Bamene buisa bibia bibele fo bikuno soma bamingwamo misafu bibia bibamenele orke bazebi kwa uti chef le famille ubaveni kwa utini kya kitukandi kakena bitini bingana biziyami na bikasa. Chef le famille ubaveni bene mudikana malu zabi. Bete mudikanda mwetu zabila tuzebi tu yorke tini kya kitukandi ka kya bavana ba mindele. Abo mbole katudila. Bwabo to katudila. Bavutu kamutini kya kitubavana. Bashinwa. Mwaye betu tubazabila kundambu ya. Ikeleve. Tubazebi tukukundambu kwa. Bosu babafani kwa tukazaba bana ababafeni mbongo beni zibadidi dia tini kibanda dia na tini kena kumongo. Mau tukazaba. Matondo. Bandeko. Bashino bayena banje na bango. Oyo gouvernement akwa kosoma banje te. Bashino bazu banje na bango baye. Poto ba congolais badindaka. Baso kufa. Mais bashino bayena banje na bango. Tokozwa. Donc comment mopaya akoya na terrain na bino abani kozwa biloko boko bino gouvernement boye bate. Voilà, complice na gouvernement. Tala ba congolais zo koma. Richesse ya kosala. Est-ce que bato aboye bako linga fédéralisme? Hein? Na tous ceux qui battent à boyer, bako linga fédéralisme. Oh, nyos bato na RDC, la plupart ba paya. Na baluba, est-ce bako linga fédéralisme? Jamais. Mais jamais. Osva ni nanda kozoba, biso fédéralisme. Mais Luka obeta coup, mutona kende pour ça le fédéralisme.
Yo so la fédéralisme ofai na ndako, fédéralisme. Ofai na ndako. Bango baza koyiba. Nani toza perdant. Baza perdant nani? Nous sommes toujours là. Vous voyez comment on est en train de creuser. Comment on est en train de creuser. On creuse. On peut estimer à une vingtaine de mètres déjà. Si va picoli. Ce qu'on a un ngambo kotoyo, ici que ballon na ramadesu. C'est comme ça que batafani balobaki, toyokanaki, face à la kuna likolo koto na sete parce que koto ballon na ramadesu. Finalement cette famille va devoir, la famille et la population va devoir manquer ici ka oyo, il faut ballon na madesu. Tomeiko tout n'a pas impact environnementaux. Qu'est-ce qui a été prévu jusque là? C'est du flou. Société Oyo, chacun cherchait à tirer les draps de son côté. Quand nous avons investigué, tout ça, la recherche, on va tomber sur un arrêté provincial. La ministre Amine à Congo central signé le 7 juillet, autorisant finalement l'exploration. On se demande si c'est l'exploration ou l'exploitation. Prenons dans l'hypothèse où le ministre provincial des Mines en RDC aurait l'autorisation à accorder à Kamaboyi. Est-ce que les exploration ou les exploitations? Ça se voit là unique qu'on exploite. De l'autre côté, nous avons les motopompes. C'est pour faire quoi? C'est pour finalement exploiter. Voilà, là où nous interpellons le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, son Excellence, monsieur le gouverneur de province. Nous avons dit qu'on n'est pas contre les investisseurs, qu'ils viennent, mais est-ce que la procédure, les cahiers de charges, les actes d'engagement, il y en a? Ont-ils été respectés? Alors, on a essayé de se renseigner ici au niveau de la communauté locale. Ils disent que rien n'a été respecté. D'ailleurs, la population va quand même côté qui va changer côté Moussous. Nzambe. C'est un rapport avec l'exploitation. Il y a Bangé, Picola Licolo. Alors, biso, tohutina birouna ba théorie belé. Biso, bopesaka bachinois pe côté à 5 côté de likolo. Bachinois baza likolo. Côté de likolo. Côté de likolo, côté na se. Côté na se. Donc bopesaka bachinois côté. Côté to pesaka bango. C'est là pardon. Donc bopesaka bachinois côté. Côté to pesaka bango. Pour nous mikande ça le melaki. Alors, famille on se mona côté nde ba yebi besa bachinois. Donc côté était. Donc côté pesaka bachinois. Côté to pesaka bachinois. Côté ndeza mina asala. Voilà na biso moko na maboko. Bola li bola moki. Bato baté matali baké zombongo et ko bachinois komi kota likolo. Voilà. Ah, mami ko sala kota se. Donc c'est pour dire que ça mina na se, bachinois faut pas dans likolo koto. Alors, merci beaucoup mesdames et messieurs. Toza on a temba. Bio to lo banga pamba te. To koma sur terrain pour la repesa bato réalité. Le chef de secteur a commencé la bureau d'ailleurs. Toza qui t'a score descendre sur terrain sin instruction. Il y a un représentant, il y a chef de l'État en province, son excellence grâce au point Maswangi Bilolo. Balobe na biso, pont qui chopodi. Pont qui chopodi. Kwa kukubanda, kuna kuzulu. Bakay ba chinois, kuna bafana. Kumongo. Parce que kubanda kwa kukolo sale kama deso. Koto nde basale kama desu. Balinga kite, batu bakota basala parce que koto balona kama desu, batangisa bana ba classe. Yango ba yebisa ki ba chinois, bino bozo à côté à likolo. Finalement, à leur grande surprise, les Chinois balongo likolo bakomi kuna na se. Au moment où je vous parle, des engins ezakuna na se 1000 troko makuna. 1000 yango bima bazo pikola. Conséquence coloration ya mai. On se demande est-ce que ba impact environnementaux, ba étude de salemaki pour ba impact environnementaux, c'est très sérieux ce qui se passe au Congo central. Son excellence Fachi Béton, le peuple d'abord. Excellence monsieur le gouverneur. Nous disons ceci. Notre problème, c'est d'éviter ma guerre, ma cambozangatina. Ici, ça se comprend clairement que nos amis de Bethel Mining va changer qui orientation, va changer qui d'ici Oyo, famille et Pesaki Bango. Frauduleusement, parce que le Mamikuna, un membre de famille a dit
basilisaki bango document na butu bapesi yango 20 000 par un certain monsieur qui s'appellerait Cédric. Il paraît à coordonnateur ya société de mining soki nini Bethel mining. Basilaki bango butu tant basilisi bango po bakema tali kozwa mbongo. Tant bazwi mbongo nde makambo échanger bachino baso asu koto te bakiti koto bato balonaka madesu. Kote balonaka madesu na kote bajane bapikolaka bazwaka mwa 1 gramme ainsi de suite. C'est le fond du litige toza nango na territoire ya Sekebanza secteur en Mbavu mingi a na Temba. Nous attendons le chef de secteur pour que tout banda koto baso pesa ki ba chinois officiellement et puis de resuki sa koto ba koti na ndenge na bango. Déjà kuna ba installer kuna ba pesa ki bango te. Ils ont cassé ba bukaki beaucoup d'histoires qui n'ont jamais été restituées. Les victimes jour mon côté ba indemniser bango. Ça c'est sérieux. Merci beaucoup. Bandeko. Donc namboka na bino n'importe qui akuuta soki wapi aye na ye abane ko sala gouvernement existera te inexistant. Bandeko ça passe na mawa. Na lobaka na bino na vidéo na sala na bino que les politiciens congolais ne travaillent pas. Lorsque nous on grandissait, to benga bana moko ya Éthiopie bana kwashokor. Mais lelo yo kino tala Éthiopie, les politiciens travaillent. Tala kaka aéroport na bango. Donc monde entier, pays où ba politiciens, bazanti bazoba ba travailler kate, eza RDC. Ya wana munika ba koloka jam koyiba na koyiba. Donc mutayibi ko aza gestionnaire te azo bata usani. Bandiko sama wa tala siko Congo central. Soki ezalaka fédéraliste bato tana bango ne bozana armée na bino moko de vanda kuna bato bo ko benga na bango facilement. Mais tala bazo sala kuna policiers zate, soldats zate, mokozi zate, bana ya bato basalaka ba madesu ba ko tsaka bana classe ali basino bake ba bezo benga na bango ko basala so madesu te. Tala donc pasi e ya liso makasi. Or que gouvernement ceux qui va m'ibiter nous comme ça déjà ba madesu ba ngapa sa ba jeune comme ça va développer. Donc gouvernement est loko moko ako sala zate mais oyo ku toko de parti lombote mais gouverner musana ineni. Ya pasi ya bandeko. Ya pasi. Ya na loba la binoke. Na église oto sala ngwa munene na ba Congo. Église oyo salaka rien pour le Congo central. Bon o sala nini pour na RDC. Ka ko beta ba muziki ezangata tina ko kosolaka papa simoki mbangu oyo alobaka ni makambo wana te bakoma kaka alobaka boye tala bozoba ya mutu baninga baza ko développer bino kaka alobaka boye alobaka bazu kende na matani keno kuta ndenge bapaya bakomi kuna belé oyo kutu na ko bakombo te eza pasi bande kunanga eza pasi pour l'église oyo tozana na ba Congo eza pasi et pasi quand on a terminé ma verbe là, quand on s'est ça la de bambunda, c'est tout. Donc batu bamona ke bazu liboso batu nyonso bayiba ke batu mayele eza ba Congo. Mais les so bateli raisonnement, bateli batu ki mbangisa nde baza ko se comporter. Babi ah nzoko bazala ka boy. Baba na banga ba par avant, mais ko tala babi ah nzoko batu bazala ba boy. Tala ba Congo. Côté tout eza occupé. Côté nyonso. Siko bino bonoli ani na boka na bino. Na ba gouvernement bozate, balingi bino te. Ba côté bino na kata il y a province na bino tande ba osala bino e bino ko komaka na ba réseaux sociaux na ba WhatsApp ko komaka ko tinda ba to ko buzoba mboka zo kende nani ko tele mati ba faire partie mutu mo kuna comme ça bozwa makasa osala fédéralisme parce que pour ça fédéralisme il faut mutu mo telema a bengani mutu wana e bino siko boko imposer yango tangu ba konzi oya biso ba bana ko ba fédéralisme ba mutu akina pouvoir. Mais tant que tu as voyou, ou ya ibine kuto lokote, alingi fédéralisme tete et kenda. Mais si ko nani mtokoza en tête azo mboka pe alo bila fédéralisme. Ya mawa. Bon, nga sa musalanga. Ko ba ngwepe eza ba risque, mais la seka même musalanga. Nzamba za na bina.